Tolobela sikoyo soki na second conditional. Second conditional. Eloko to retenir na second conditional, na anglais. Soko zolobela second conditional, eza muto azolobela likambo eza réalité. Likambo eza solo te. Eza imaginaire. Donc, soki o elobelaka second conditional ezali soki oyo ezali solo te. Ezali nango kaka makanisi. Ezali nango ndoto. Ozomona? Formule nango eza nini? Formule na yango ezali if to soki obakisi verbe na temps passé simple et puis ekopesa résultat. Résultat na yango nini? Oche would, donc verbe auxiliaire would. Mingi anglais salelaka would, mais okoki kotia ba auxiliaire mususu lokola could, might, may. Ba auxiliaire wana nyonso okoki kosalela yango, mais mingi esalelaka would. Would ezali pe likoki plus verbe na infinitif. Donc verbe ou ba corriger na noté ou baxi infinitif. Donc would plus infinitif. Action ezali if plus passé simple. Résultat ezali would plus verbe na infinitif. Exemple yango pona comprendre, mais liboso to soit exemple bomba lisusu eloko na makanisi. Ata tozolobela passé simple awa na second conditional na makanisi tokobanda kolobela likambo eza na présent to na futur. C'est un peu étrange, hein? Eza mwa muke, ya on lobaki na anglais, soki eza mwa muke mikakatano, mais nazo simplifier ngo penza po bo comprendre. Tango ozolobela soki na second conditional, ezali ozolobela sikoyo pe na tango ezoya. Mais tango ozoloba, ozosalela passé simple. Par exemple, nazo pesa exemple oyo pour faire comprendre binoto ko sunga bino bomona second conditional ndenge nini lobelaka makambo eza solo te, eza imaginaire. Ya on a ça na pesi exemple oyo ngai na betaka loto te, loto na beta ngote pe na encourage muta beta loterie te, eza eloko oyo mpana nga ekosalema te. Mais nazo pesa exemple oyo pona kolobela likambo ezali imaginaire. If I won the lottery, waneza situation, hein? Neto lobaki situation. Donc if na verbe na passé simple. To win ezali won na passé simple. To win, I win, you win, she or he or it wins, we win, and so forth. Mais passé na mweza nini? I won, you won, she, he or it won, we won, you won, they won. Passé simple. If I won the lottery, résultat pesi nini? I would, tobaki would, plus verbe en infinitif. I would buy a mansion. If I won the lottery, I would buy a mansion.
Mansion ezali ndako ya munene pe ya cher. Donc soki na gagné tozolobela passé ne na lobaki, mais na second conditional atoche verbe na passé simple, mais na makanisi ozolobela likambo ezosalama sikoyo to oyo ekosalama na futur. If I won, eza nango passé, mais na oloba nde sikoyo, if I won the lottery, soki na gagné loterie, na kosomba ndako munene, I'll buy a mansion. Habite so bozo comprendre. If I won the lottery, I would buy a mansion. To buy ezali kosomba. To buy kosomba. I would buy. I buy. J'achète. Nasombi. Nazosomba. I'm buying. J'achète. Nasombi. Nasombaki. I bought. Na passé. I bought. To buy. Kosomba. Donc infinitif. Buy. I would buy. I could buy. I may buy. Would plus the infinitive form of the verb. Would plus forme infinitif et verbe. If I won the lottery, I would buy a mansion. Donc conclusion ezali tozolobela unreal situation. Likambo moko eza solo te, eza réalité te, pe na résultat oyo eza nango solo te, eza pe réalité te. Pour na gagner na loterie te, d'ailleurs kutu na beta loterie te, bon na gagner loterie ndenge ni. Do eza likambo eza imaginaire, eza ndoto, eza makanisi. Soki na gagner loterie na osomba ndako munene, eza makanisi, eza réel te. Yangwana tina basalelaka second conditional na anglais. Mais bombake na nyonso oyo tozolobela na ba condition nyonso okoki kobalola, oui, okope koloba I would buy a mansion if I won the lottery. If I won the lottery, I would buy a mansion. I would buy a mansion if I won a lottery. Différence ezate. Seule différence eza na kokoma. Tant ozo koma, if I won the lottery, virgule, I would buy a mansion. Mais soko baloli bango bo aye, I would buy a mansion if I won the lottery, virgule ezali soute na katikati wana. Différence eza kawana. If the wind blows, the tree moves. If the wind blows, virgule, the tree moves. Bozo ebalisu exemple topesa ki on a liboso kuna na zero conditional. Soki obaloli, the tree move, if the wind blows, virgule ezali soute na katikati wana soki ozokoma. Donc nalinga kana rappel.